makambu oyo anima kwa kala zoloba pona Karine Mokonzi ewuti wapi ewuta kawapi tala ba sumare boya ko bambela nga ba commentaire papa oyo chika Karine Mokonzi chika petrol chika nini bino benza est-ce que bur na siko makambu oyo anima kwa kala azoloba azo detaye ya Karine Mokonzi ewutaka wapi soki boza penza ba sumare ou bien bozali ba plongeur ou ba dindaka na mabula mike mike bakangi bango ba singa na loketo nazolobela ba sumare oya solo solo te d'avance na yebi fonction na binote na solo solo na ba plongeur bakangaka singa na loketo adini na kati kuna makambo anima kwa kala azoloba pona Karine Mokonzi la baronne ewuta ka wapi basumare boza wapi pobolakisa bamambi kudi boza wapi pobolakisa batambi kudi boza wapi pobobikula bana mpeva longo boza wapi pobobimisa bampeve makambu anima kwa kala azoloba pona Karine Mokonzi non boliboloba eza lokuta bongo te parce que wana eza ya niveau na bino te niveau na bino boya kotala soki papa robot akoloba nini papa robot tika Karine Mokonzi tasala deja nini na ye hein menga siko na koyebisa bino ba sous-marin ba plongeur ba mambikudi ba tamfumu ba mandona dimfuati mikinza pu mbote ba papa ba mama ba ndeko mbote ba ranto na ba randonnette mbote ba toyo balingaka ranto na ba oyo balingaka randote mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote bana mike na ba bébé mbote ba sainte Anouarite sainte Thérèse sainte Ingrid Kabongo bandeko tala Karine Mokonzi azali mutu oya vivraka na mukili bo normal ndenge bato to ba ko vivre Karine Mokonzi ako continuer vie ako sala vie azape na posa akoma mubange ndenge batu nyoso bazalaka azana posa asalaka vie ndenge batu nyoso bazalaka Karine Mokonzi alataka foulard na linette akamufli aka elongi eske bokanisi waneza lukuta meza ya solo alors Karine Mokonzi tina ete oyo abando bombelongi na yebi bokoloba tomonaki Karine Mokonzi en plein air bavandi na majaki bazomela tomonaki Karine Mokonzi na matonge bavanda na magalilo mama bazomela da yebi ba image wana tomonaki pe na Paris image zomonana me wana eza via mokolo na mokolote ezali via ya 5 minutes na zolo babongo ponga moko na yebi nga moko na Belgique na Paris na tambula kana batu mususu pe o basali important ya gouvernement ya Angola ya gouvernement ya Congo Zaï na zolo batu normal ba ba politicien ke me baza batu bandeko ya ou bien bana ya alors to kokosa la pe video ko moni en plein air boy me tango ba ya kana tango ba kendeke eza passe po monango mingi ba kumona ngo te ba yebite me bisika ba kukuta na nde yebani me eyeli na kokendeli emona na kate me batu wana bazana ba konti ya banki evimba bazana ba sekirite organize bazana ba konseye angaje me Karine Mokonzi azana konseye angaje te
aza na sécurité organisée te. Aza même pas na économie oyo a ko gérer bien-être na pour le moment. Alors makambu ya Karine Mokonzi ezo kene na anima kwa kala. Si yeba anima kwa kala tangwa beta kali solo a beta kana ba détail na ba kombo. Anima kwa kala asala ka berer. Mais berer na makambu na eza moke. Yangwana bomonaka ba comédien ba silikaka. Yango bomonaka bato asala la ka émission ba silikaka. Yango bomona kanga papa robope na toucha ke mingite. Parce que alobaka makambu oyo. Ateza 70% juste était, mais 50% est koko zala juste. Alors ce qui 50% est juste. Nani abetaka masolo ya Karine Mokonzi. Bino ba sumare. Ce qui bo nuini mazate. Ce qui bo merima ite. Ce qui va sous-marin na bine dinde da sete. Bolo bat. Nani. Bozo luka nani. Papa Matondo. Papa Matondo si bo modira kiye. Na quatre générations na ye. Se koye ba nani. Bola kisate. Papa Robo. Papa Robo bo ki parate bo ya otala kaka. Soka tse maka mamabe. D'avance bo ya otala te. Bo tinda ka kelke tamfumu na mandona. Naba na mpeva longo. Sema boke solola, na group, boke solola, na kinzonzi, boke solola, na sect, bokanisi na kat internet, boza karabino, bokanisi vrema, to boza sir, avenir, ya Karine Mokonzi, ezali selo imagination na bino, ala, kon, bandeko, Bobande côté, ba sous-marin, ba plongeur, ba mandona, ba tamfumu, ba mambikuti, ba nampeva longo. Mais boloba, ba detay ya mike mike oyo, anima kwa kala lobaka, a lobi pona Karine, eza ya mike mike te, Karine Mokonzi, ye moka lobaka na binote. Soko zo risque, ozo néglige ba petite chose. Yemu da lobakango. Eza ba dete ya mike mikete. Eza ya minene. Eza ya minene. Ozo muna nga papa roboko. Bandana ya poto mutu tu. Akoko loba modeli nga na tambulaka eko kenene tite. Memi na mutu la yosa nisane njoto. Soka lobi na oke nga na keboe na saboe eko kenene tite. Siko nga na Karine Mokonzi te. Mais siko Karine Mokonzi. Oyoyo, bolingo tchele sécurité, bozo kengela. Bosi bo pona bato bako sale mabe. Bo vandela bangwana bakiti. On dirait bato bazo se la tour ako toka mai. On dirait essence siri na mboka. Bake kanga ba place na ba bidon. On dirait bat bazoué la bis. Bo tele mawana bo vanda. Bo zotala. Papa roba ou sala nini. Tozani ka mayele. To surveye. Kalata ni ga derouté. Tala ko moukoumi sa saratola. Tozani mayele. Kote makambo ezali. Bo zo kenete nengeni. Bo ebi Belgique bino. Nya ou sosoki. Yo zaga na Belgique te. Yebi sa bango bien. Na Belgique. Mutu mwindu ya liboso. Eza nani? Oyo muna kana nzela na mukili. Eza Kongole. Na Belgique ya mundele ye moko nanu. Sime landi ba ndibu. Troisième wa ba noire landi. Eza ba Zairwa. Eske Karine Mokonzi. Aza na kapasite na puissance nini. Ya kubumba ma Zairwa. Eza te. Karine Mokonzi tangwa kamufle. A tche manette, a tche foulard, soka la taka nengenini. Eza biloko mongo ya pour le moment. Mais si ko nani azo tekaye. Nani azo pesa ba détail. Na ba kombo ya bato yo.
anima kwa kala zoloba. Bolimbo lobeza lukuta. Ngai papa robo deja boloba nanga tekeza lukuta. Parce que nebi bisika botali saka. Bato ba longwa kina chine. Bolimbo tali sa bana bango. Bango kutu boko kotali sa tamukete. Mwebi tina. Boko loba. Banda ba kendaki. Nanu ba lobe lokote. Tozo zela. Tango bako loba. Bisika bako ye babiso. Ba soumare di fwati. Ba plonger. Ba mambi kudi. Ba tampumu. Ba nampeva longo. Bokanisi penza. Ba teo ba longwa. Obo yebi bango na ba kombo. Na ba poste no. No poste no. Na sir no. Na peya vandaka. Ako cha mikro. Azolo bapeke. Nga yi. Na longwe pa Karin. Karin na zaraka boye. Nga yi. Na zagina Karin. Na ima kamune boye. Boza penza sir. No. Ata kutu mutangwa za kizengi. Atangaka soyi. Kon longwa longwe kakambala moko. Ako bete la deja. Mutoyo. Bazane pene pene. Oyebi muto na banao zanayi. Azabu ya azabu. Esuki nangwana. Mutuwana keya beti, mutuwana azabwe azabwe. Donc, nasa nakaka Claire Nabino, atabozana sa mai, ba sumare, ba plongeri ya singamfumwa, ba mandona, ba tamfumu, ba nampevalongo. Nasa la Claire Nabino. Tala, batuwana nyoso ope balongwa, ba lobaka. Mema kamboyo, oe zolo ba mamususu. Ya via Karine ya kutambula ya kende boy. Eza bato balongwa na chinite. Me bango pe makambo bokanisaka ba bomba sekele ba bomba te. Basi ba panza ba panza ba panza. Basa na tira ko panza na internet depo kende bien. Davant soki bango mo ba ye ba komo loba. E loko ba kozwaka ka to popula bango. Si ma to ko lobeza lukuta to ko loba bazo telengana na libanga na paradis ba yebi maloba boko loba. Ba sumare, ba plongeur ya singamfumbwa. Ba tambikudi, ba mandona, ba nampeva longo. Di mfuati. Ba yebi oyo boko loba. Bozo bimisapene ti bozo sekirize Karine Mokonzi. Boza ba ankolo. Sikoyo oyo, azo bimisa makambu ya Karine Mokonzi. Oyo penza eza pene pene na ye, to eza deja na ye. Eza vina ye, nani azo bimisango? Azo kota na ye, mama Charlotte, nani? Bokanisi nani? Batu ba ina Karine Mokonzi? No. Batu ba ina Karine Mokonzi bangote, ba yeba makamba Karine Mokonzi, na ya mama Charlotte ba misusu, ba yebango avant. Baki paka na bangote. Bazalaka na kanda na ime baki paka te. Pona nina zolo babongo. Ponga na solola na bamisusu. Bozo komprand. Bo yebi muta lakisanga liboso. Bisika mama Charlotte avandaka. Balabala avandaka na ndaku. Eza batoyo bayina Karine Mokonzi. Na mutema moko. Batika lako linge ata mukete. En plus, batouana bazaka na vervier. Et puis, batouana, ba yambakape, ba kouta na kananani, ba seri wana Karine Mokonzi, azo popula Fabregas mouchopi. Et puis, yaya ya Fabregas, boyebi komone no, Christian de Corne, ayaka azalakape na batouana. Mais bon, mouna ki Christian de Corne, abimisa ki ndaku, ya mama Charlotte, mais Christian de Corne, yaya na Fabregas, ayebi mama Charlotte bisika zalaka. Ayebi nandaku. Ayeba yango avant. Tango Karine Mokonzi. Azo benga. Ndeko nae leki nae mouchopi. Eske bomona bata Fabregas. Bomona Christian de Corne. Bomona binemia Karine Mokonzi. Babimisango. Balakisa mama Charlotte. Bakanga ye foto. Bazaki na posibilite nyonso. Yako kange foto. Bazaki na posibilite nyonso. Yako solorana ye, bazo filme na kamera kache. Basala yangote. Pobo komprande bien. Binemi ya Karine Mokonzi, oyo bolotaka,
bo yebi bango te, menga papa robot na yebi bango na misu boye. En plus, o baza puissant. Me batika la kosala yango te. Alors, si koyo, bino ba sous-marin, ba plongeur, din fwati, na ba mandona, ba tambi kudji, ba nampe valongo. Rol na bino nini? O yozo te ka karine mokonji siko, se ki? Ba nani? Bola tsako, bolo bate. Bolo zirangana lobi na bino, nako lobate. Nako loba ata mukete, bo bunda nanango, ba nampe valongo bozo mpeve. Ba mandona, bo sangisa bankita. Ba tampumu, bo sangisa bankita. Ba plonger bo kota. Na ba singamfuma na roketo, soko dinde taliyo. Ba sumare, bo bimisa nyopi na bino wando luka. Soki bo okute na baleni matali bino. Ba tumoko oyo, ba incapable. Ba zosa aneti baza ba capable. Ciao. Bonjour fidèle internet de www.elengiakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengiakumba. Hein? Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengiakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, je suis Kalinga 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 Bu, ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai. Ba boss bazali, eh. Ba boss bazali. Eh, JP Kiama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé, na mo boss JP Kiama, wana na voza ngisa ote. Donc na koko le katisa na, na pesa mo boss JP Kiama, boss de boss. Bonjour fidèle internet de www.elengiakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengiakumba. Hein? Congolaise TV. Bon, t'es belé, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengiakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix, ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Chipekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na na pesa mo boss JP Kiama boss de boss bon te belé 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout vous Zulanda Elengiakumba TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengiakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss wana na pesa vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour, na bakalinga kelengia komba, Congolais TV vraiment. Ramo na zana, chef de chef toko. Ya posta so jipe kiyama ta ay boss, de boss ya ni amenda che. Donc back some talong la zaki. Bu, ya boss na biso jipe kiyama. Eh, nzambe na ngai. Ba boss bazali, eh. Ba boss bazali. Eh, JP Kiama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé, na mo boss JP Kiama, wana na koza ngisa ote. Donc na koko le katisa na, na pesa mo boss JP Kiama, boss de boss.